basambeli mengai na kopesa nyonso na kolo na tondi ye botondi mingi na makambo ye asali nzambe bokonzi yesu masiya na ndenge apermetre biso tosala kampagne toleki epai oyo tolekaki boyebi yango bomoni ndenge makambo eleki tokomi ti na elektio koye kovote ezali esengo to esengo te eske tokotonda nzambe tokotonda ye te lokumu na nyonso ezala epai na ye betela nzambe maboko betela mwana na ye yesu masiya maboko bandeko tozali bana na banzambe eloko ya liboso touti kopesa lokumu na kolo sika oyo ezali mpo na bino peuple peuple congolais 26 province nyonso ya congo bino awa na kisasa lelo borepresente bango eza boye te eza boye te nakopesa peuple congolais melesi mingi melesi mingi na ndenge bavote ngai peuple nyonso congo mobimba tokei na elektio boponi mwana mboka oyo il fallait akamba ekolo eza boye te ezali esengo to esengo te congolais merci mingi natamboli epai na epai namoni bolingo ya bana ya congo namoni bomoko ya bana ya congo mwana ya congo alobi unité nationale mwana ya congo alobi cohésion nationale mwana oyo aza na goma alobi na ye oyo azali na mwanda bazali ekolo moko eza boye te bandeko na ngai eloko nakoyebisa keba na oyo babengaka demoni ya division keba na demoni oyo ya tribalisme eske na congo tribalisme ezali eske toza na tribalisme bandeko na ngai tango tobundaka awa tribalisme ezalaka yango wana mpo na koyebisa bino tribalisme ezali te nakolakisa bino bandeko oyo ya lamuka groupe monene lisanga monene oyo tosali mpo na kokamba ekolo congo nakobanda liboso na mwana mboka Pierre Lumbi oyo azali korepresente président Moïse Katumbi na ensemble betela président Moïse Katumbi maboko maboko mingi alobi na ngai napesa bino mbote mbote mingi nakorepresente ndeko Fidel Babala oyo azali korepresente mwana mboka
mwana mboka Adolphe Muzito. Bolibizangai, Nako présenté Ndeko Lambert Kasula, Oyo Azaliko représenté Mwana Mboka, professeur Freddy Matungulu. Ya Mitano, Nako présenté Bino, Ndeko Lisanga Bonganga, Oyo Azaliko représenté sénateur Mabaya Pona Arc-en-Ciel. Ndeko Monsusu, Oyo Azalina Bisoate, Me Mwana Mboka Mwana Makasi, Ndeko Nagoya Papa Nagai, Ndeko Antipas Mbusa Nyamwisi, Betran Olobo. Azalina Liloba Moko, Bomoni, Moto, Tosalina et Campagne, Mwana Mboka, Maman Abisho à Lokumu, Alobina Ngai, vraiment, à quelle mission, à la mission, à Abisho et à Lamouka, Poye, Asala Moussala, Ndenge Baniga Moussala Moussala, mais Maman Bazaïba, Atina Libino Mbote, Mingi, n'a présenté bande cognon sauté bobette la bande cognon c'est la mouka bazalia à ma boko n'a l'oublié n'a l'oublié awa n'a mboka n'a biso toyebi et lokoyo babengaka tribalisme. Nga na zamu na kisasa la botania wana menga au numéro 30 quartier 5 baba kisinga yi awa na Sainte Thérèse la mwana kisasa mwana ya changu la boete esengoto esengote omoni bandeko na biso to vandi awa to budi etumba to sali ba gouvernement. Na ba gouvernement to salaki bisoyo na représenté bino lisusu Pierre Lumbi ye azalaki ministre ya affaires étrangères ya Tshisekedi. Est-ce que c'est tribalisme? To bunye tumba na union sacrée ba yele biso premier ministre Birindwa. Est-ce que to landaki ye? Ba yele biso premier ministre Mungulu Diaga, tu l'as dit? Oui. Il y a des missions, Ngus Kaliban, tu l'as dit? Oui. Natango Yosiko, tu as dit rassemblement. Il y a des missions, premier ministre Badi Banga, tu l'as dit? Oui. Chibana, tu l'as dit? Oui. Eligo Banini. Eligo Loba, tu as dit la démocratie Yamboka. Tozali kotala yo peuple alingi. Peuple alingi toza na bomoko. Peuple alingi tokende liboso. Peuple alingi démocratie. Yango wana. Tango bana ya mboka bakendeki na Sun City. Basali makasi balobi eloko ya liboso. Il faut toza na constitution. Constitution ya monene oyo ekopesa biso nzela ya kopona ba dirigeant yango wana na 2005 le 5 décembre tokendeki na référendum to voter constitution. Constitution wana epesi biso nzela ya ba élection sikoyo bana bandeko na ngai. Élection et nani ponanini. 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 Ponanini.
Makozi ya mboka. Sikoyo tokei na election, mais makambo oyo bande konabiso ya seni basali ezali buzoba ezali poto poto bondini yango seni enome batu or que tokende ki na election pona le souverain premier. Le peuple congolais a voté, a élire Batonaye. A voté président de la République, a voté ma député nationaux, peuple a voté ma député provinciaux. Et comme il dit ça, et comme il m'a cambouillé nomination. Séni est nommé Batonaye. Tolobi bon, biso totali ba démocrate. Donc saisir cour constitutionnelle. Balobi, Bolandami Beko ya l'État, Tolandi, Tokei, Bavocat, Misusu Bazaliawa, va présenter dossier. Tokei n'a pas PV, Nabiloko Nyonso, et Konikuna, Cour constitutionnelle Wana, Bato Nyonso, Bato ya Kabila. Mokona ya bango alobi ke ye azapaka ndayi akoloba makambo solo boyebi boyoki yango wasenda ye alobi makambo ya solo bavoka bake na dossier balobi Fayulu azali le premier dossier yangoyo bakeyi ba juge wana bameli makambo milayi milayi bazwi procureur ministère public alobi makambo na ndenge na ye au lieu ba juge babimisa ba PV oyo baza na yaba nango bakompare na ba PV oyo bisoto pesaki.